Mbote bandeko ya solo bongo pena ngai babino zikoti mayuma tembo dia mwanda. Mama na ngai azwa misolo bongo na etuka ya Bwende, tata na ngai azwa misolo bongo na etuka ya Kindamba, yango na ngai nazali Bwende Kindamba. Mbote kieno yenge kieno bampangi, yenge kieno bampangi munzila Kongo, yenge kieno makesa mabunu ya Kongo, yenge kieno bandombi babonza ya mvimba. Mono abe vantadise no kumbwame zikoti mayuma temburi ya mwanda. Ngudiame vuilu muvela Bwende, sediame vuilu muvela Kindamba, idina mono imwe Bwende Kindamba. Ya solo bandeko, balelekaki toyeka kotangela bino, bomi momesano, bakulu batatu elikolo bakaka les trois ancêtres. Les trois ancêtres premiers, yaba kanda yaba Kongo, ba bena Kongo. Mukanda ekomama isolo bongo pena na nemo anda semi longia Kongo nema kandala mukuluta bundu dia Kongo. Ya mwana solo bongo pena ekomama ina mukolo oye ya tukumi bale nazulu kangopo tola kisango malamu tukumi bale na mwambe na mvula ya koto yoko tukumi bale na mwambe na sanza ya zomi na mibale na mvula ya koto yoko nkama libwa tuku mwambe na sambo. Kanda diadi dia sono kwa longa Kongo ne makandela ne mwanda semi nkuluti ya bundu ya Kongo, longa Kongo. Kedika dia sono mulumbu kia makumo le yenana ngonda ya kumi yezole mvua. Funda di musinka mavua lunana ye nsambo dia. Yamatondo kibeni bampangi ngizili vantadise no mukulutangila bwabu kapuketo kia Kintsaku. Toeka kaya solo bandeko kotangila bino na mukanda na biso oyo kapu na biso ya misato eteni na biso ya Ntsaku ya Kintsaku. Bongo ya solo bongo belamba leleki totangila bino wapesika balakisaki biso eteni na biso ya Kimpanzu. Esika wapi ezalaki na eteni ya mitano totangaki bakombo ya Kimpanzu. Sikoyo lelo toye kotanga bakombo ya Kintsaku ya Kinzinga lembo bampangi toye kotangela bino bakombo ya Kinzinga ntsensi bambuta ya solo bongo pena baleleki tosukaki wapi esika totangaki bakombo nkumbu za kanda dia ya mukulu mpanzu. Esika tutangaki bakombo kumbu za kanda dia mukulu mpanzu. Esika tutangaki kombo ya batu oyo bazwa bakombo to baluvila oyo elandaka bakombo ya kulu mpanzu. Esika tusukaki ya solo bongo pena na toza paragrafa suka tusukaki na Masunda, Kinkosi, Kintsuka, Ntsuka za Kongo, Muchakila, Ntsakila, Mtuankosi, Wembo, Kiwembo, Futila na Wembo, ye bonso bobo bongo na bongo ya solo bongo pena lilo tokotanga kumbu za Kinzinga. Na yango na bandeko esengeli pe tolobela mwa muke makambo ezoleka ya solo bongo pena na kachopa po musala to ya kosalaka awa ezalaka pona kosika misa kangwa ndombe munza ya mvimba kolamusa l'éveil de conscience des noirs partout dans le monde. Kolamusa ya solo bongo pena ba yindo nyonso esika bazomi solo bongo na mukili. Yango na tozo komona makambo oyo ezokoleka ya solo bongo pena na Mali, na Guinée, na Burkina Faso, lobi na Niger. Esenge na biso toyikama bango tozala elongo na bango na molimo mpona mosuni lokola toza mosika tozala nango na molimo mpe tolata mpeve wana oyo elati bango ya tanduki ya kinatimaza air de verso po ete biso mpe tokoka bongo kosikolama. Nakanisi mbala mingi nabandaki koloba awa na video na nga oyo eleki omona bazali koloba ke bandeko na biso ya ouest bango batelemelaka mingi mindele. Batelemelaka na bango bakonza mboka mingi te batelemelaka mingi mindele.
na yango wana esengeli na biso topikola bantungi oyebi ntungi bainfiltre donc lokola bawatara so des infiltrés donc ifongeli na biso tosukula bato ya lolenge wana mpona nini bamwana ndeke kanambe kuna mpe mwana ndeke bato wana nyonso efengeli tosukola bango mpo biso moko tokamba mboka na biso na ndenge mayala makongo mateka vangama ndenge mayala ya afrika etikala kosalama mpo oyo tosibisaka lelo ezali politike mayala ya bato oyo bamemela biso ya biso moko mpe ezala so bozolanda basapo mingi baémission mingi ezokoleka na afrique de l'ouest bokomona bango mpenza batelemela mingi baimpérialiste donc l'homme occident esengeli na biso mpe toyikama bango na molimo mpe tolanda ndakisa na bango mpo ete tosikola mboka po biso na bunduli ya kongo si tobanda mosala oyo kala tolingaka te mindele baya kokamba biso banda kala toyebaka ke bato batiaka wana ezali bato oyo bamemela biso komemela oyo batiaka bango baponi bango ale baye kaka batie bino ye wana asala mpona bango bokomona mbuta Tshisekedi pe ya sonam bokomonaka soki kaka bamarshe esalami na kongo bokomona balouis michel banani tu bakitaka bakendaka kokende pa na ye kosala nini ko comprendre ke bango bazala kodirige yango wana sikoyo biso fo totelemela bato wana lelo mpe baoyo tozomona baza na kibokonzi eza kaka bango batiaka bango na bisika wana lobi tolandaki baaudio elekaki tomoni na mwanda ndenge nini bazokoboma bato kuna bazokoboma bato barwanda oyo bakota kuna bazokoboma bana bakongo na bato nyonso baza kuna na territoire ya rwanda oyo baza kaka na mwanda bolimbisi oyo baza kaka baza bamantu bazokoboma bango lo biso lokola toza baéveil silencieux biso bakesa bunduli ya kongo tosikama tolamuka tobangaka liwa te tobangaka motu te tokotelaki bato wana pai bazala kovanda tobomaki bango 17 batikalaki misusu bakimi bakoti mai bakimi sikoyo nde bakimi na mai wana apesaka bango bamasuwa wana ya mbangu toyebi te na yango wana bandeko esengeli na biso totelema bunduli ya kongo aza na makesa ya solo esengeli kaka ke bato nyonso bazala na nsima na biso bokomona mosala tokosala na mboka tokobenga na bato wana mpo sosi bakimi kaka kongo ya kati kongo central bakimi kisasa kuna nyonso tu kuna bazala esika bavanda te bazala na esika bavanda te parceke bango bamivandaka mingi na kongo central bamivandaka mingi na kisasa mpo amalgame de peuple tosangani mingi mais soki bakoti baleki bandundu bakomi na kasai tokoyeba bango bakomi na équateur bakoyeba bango bakomi na bamboka balokele kuna bakoyeba bango baza na esika bavanda te tokobenga na bango yango wana bandeko bosoutenir bosimba bunduli ya kongo mpo aza na mosala mingi ya solo topema mpona kobatela longi ya kongo na biso mpona nini ndenge bazwa ye lokola na otage mpo soki biso tobouge bango baye basimbi ye biso tolingaka te basimba ye yango moni tovanda kasi ndenge bazwa koboma na mwana eleki mbeka esengeli na biso quand même tosimba makesa na biso tozala na bango elongo mpo ete babenga na bato oyo bazwa koboma bakongo na mwanda biso tokotikaka yango ata mokolo moko te me baponi terrain mabe mboka bakongo baponi terrain mabe bayebaka ekongo ya mfo eza wana bayebaka ngolo eza wana seza mboka bakongo toza ebele bakozala mingi koleka biso te diamatondo bampangi esengeli biso mpe tozongisa hommage na mbuta na biso mwana mokongo ya solo aselaki kotika biso mbuta matumona aselaki kotika biso tozoyoka bandungu makambo bambongo na nkombo na ye makambo ebelebele kasi boyebaka ke motu mosusu afutaka kaka biso bato toza na baenseignement toyebi makambo toyebi kaka motu mosusu aya kofutaka kikodi mpo baninga mosusu bazwa lobiko omoni ba makambo mosusu ndenge ebimaka mowei kaka moto ayaka na makambo so moto akufi ale abimi ntango ya okoma na mokili molimo amoni makambo nyonso ndenge ezoleka aye kodenonse akoti bato baesprit mosusu bakabula mbongo basala oyo babanza systeme na bango wana oyo ezali ke bato mosusu bazwaka mbongo mowei baliaka banini yango bato mosusu bazoloba basakani basali makambo ndefa basakani na ye basambwisi ye basabote ye eza sabotage na moto aza na miso misato amona makambo ayebi ke eza sabotage te kasi ezali baye kodenonse baye kotia oyo aza koboma na nkuku ale mbuta defa mbuta matumona aye kobimisa mona mpwasa ye moto asali makambo wana donc afuti kikodi oyo alobaka ke aye komifuta mpona nini mpo motu azwa lobiko ye afuti kikodi wana
mpona nini aye kofuta mbeka afuti mbeka na lingala solo afuti mbeka po ete baninga oyo batikali to bantwenya bilenge oyo bazolanda na nsima bazwa mayele bayeba kotambusa mboka na makambo oyo etali eteni na bango wana ya musique ya minkunga diamato na bapangi na sengeli yango moni tozolanda makambo ezoleka na Afrique esengi mpe totya moyembo oyo eza correspondre na makambo oyo ezoleka na Afrique matondo totsela bino loyembo bolanda mwa na bokebisima tokotatama na kotanga mokanda na biso kasi esengeli na bino mpo bokontinue koyoka nzembo oyo esengeli na bino bosabone massivement lusonika lusonama botya bacommentaire bajeme ebele po mosala oyo tozosala eza kaka mpona kosikamisa bandombe babongunza ya mvimba mpona kolamusa bayindo nyonso na mokili nga nazokotanga na kikongo nazokobalwa na lingala po ete bato nyonso bayoka bayeba kikulu na biso ezali nini na yango wana osabone bandeko na ngai bokoma ebele mpo na makambo ya bwanya boye epesamaka mingi te bamakesa mwili ya kongo boza plus de 5000 awa na Europe, États-Unis, en Amérique, en Australie, vous avez ebele, ba Martinique, na Jamaïque, nous sonama, en anglais, na yebite, subscrite, nous sonama, boko mama, boss abonné na français. Matondo, tolanda loyemo. Matondo bambuta yeba yaya ya solo bongo pena boyoki loyembo tala kinkole kya kanda dia Kongo mu kanda dia ndombe munza botala solo bongo pena pasi to boumbu ya bayindo na mokili boyoka na nzembo oyo mbuta na biso makambila azoko belela ya solo bongo fumu wamba bomona ave na tangaki fumu wamba donc na tangaki na cadre mpanzo ba wamba bazali bato oyo fumu wamba ezala kwa muto ya salam donc na particularité ya Tanzania oyo asaila mokili moto benga ba fumu wamba et puis to yena mwanda Kongo azar archange na biso kamso babenga Yahweh mso babenga Allah biso babenga ne mwanda Kongo après sikoyo simanango to yesu na manizaka ne manizaka omoni mokili oyo ndenge salama donc espace terrestre oyo donc ezape na ange oyo akengela yango oyo asurveillaka
ba surface terrestre wana surtout. Alors mage wana bio ki simbi wana ange wana to mbasi wana ba bengaka ye manizaka oyo a influençaka ba mouvement de terreur ba nini tout ça. Donc oyo simba makambo wana surtout ndenge tout ça ce qu'on a air de verso bozomona makambo ndenge zo ginda en Afrique. Donc nzembo ezoloba ke bandombe bapasi na bango esila tata manizaka mito sima mukeli yango moni pe événement ezokoleka parce que biso na buni na Congo tosambela kaka mpona bayindo na mokili mobimba tosengaka bango bazwa éveil totindaka bapuissance bamopepo oyo tosambela mopepo na ezotambola partout na mokili mpa bayindo bazwami ezwa bango elata bango mpo bafungula miso na bango bayeba pasi nini toza nango moni bitumba bunuli ya Congo yango wana jama tona babuta ala esengeli biso tolata mo maneti pamba te tokɔta na mozindo likambo oyo toyeli yelo na manaka na biso yango wana tokotanga ya solo bongo mpe ndenge nalobaki na ebandeli nkumbu za nzinga na suka nango na kopesa bino babalabala ya mazikwa mpe esengeli na bino bokendaka mpo bokende kolanda malongi oyo na mozindo nyonso nkapu kya sambanu eteni na biso ya motoba nkumbu za nzinga chapitre 6 le nom de nzinga nzinga nimi imwana wa ntatu wa kento nimi nzinga azali ya solo bongo pena mwana ya misatu ya mwasi yandi wakala wa ntoko beni ye azalaki solo bongo pena elenge mwasi kitoko ya nzinga idina bankudila nkumbu vo nkenge yangwana bankudila donc kikongo eza elenge bankudikila moni soko oza na eloko soko babakisi yo susu eloko donc yango wana bapesaki ye nkombo ya nkenge donc nkenge elakisi jolie belle voilà bakulu beto bauvo kinzengele nyoka nkembo mu nkenge mwatuka kinkenge nkenge ozela na limbola po kinzengele nyoka nkembo donc nyoka ya esengo kinzengele nyoka nkembo bakulu beto bauvo eza expression oyo bapesi eza nini tokobenga mona lingala ni mwa lisese kinzengele nyoka nkembo donc oyo bakati na nyoka oyo bazwi na nyoka oyo ekatami solo bongo mpe na nyoka oyo ya esengo munkenge mwatuka donc na nkenge wana esika euta kinkenge nkenge place wapi kinkenge euta na nkenge omona bamboka mosusu eza kuna bankikenge bamboka mosusu ezala mpe bakenge na nzela matadi 50 km moko matadi omona mboka moyo ya kitoko ya molai bapesa nkombo nkenge donc nkenge elakisi na monoko bapaya beauté extrême kitoko eleka ndelo ndenge toyokoka baye mbuto na biso ayembela manzanga bandenge wana donc mwasi kitoko so otambola nzoto ezokosembasembola kwa mafuta mpe tokotanga mafuta oyo bakoexplike biso nkenge wakala mpasi mukudisa nkenge azalaki mpasi mpona kobokola ye azalaki solo bongo mpena mpasi wana oyo bazalaka mwa matata wana ozoyoka idina bankudikila nkumbu vo vuzi yango wana babakisela ye kombo nini tokosepela konkudikila donc oza omoni soki batieli yo nguba na sani moko oto esika mo batieli yo liboka nguba sikoyo ozomona ngo eza moke bolobi nkudikila osenga so babakisela yo donc ye sikoyo babakisela ye kombo susu vuzi donc ezalaki si moto aza na matata moto oyo aza matata aza pasi te nkenge kakele zolanga diako kenga banaki kolinga penza kolia te omoni bano babi azalaka matata donc vuzi ya lufundu wana balingaka kolia te ozolese na pasi azolela omona bano so azalaka azolela po alia azolinga te azokimakima biso bato bota toyebi bana ya ndenge wana bazalaka ebele azokimisa monoko mosoko force ko tia mona amini fufu donc azolinga nde kolia me azosala eloko ya mwa bipale mwa bimpanganza tout ça donc bano oyo monaka bano bazala kitoko mwa lufundo wana bango wana bazalaka bongo wamvana madia ema ngongo andi yango moni awa nazoko prononce malamu parce que so na bina kena bana ikongo omona kotia ngongo andi
wana siko bato o bayebi Kikongo te comprendre malamu te bakotoma kabalani toma vesa ko semu dodo nazo ko prononcer ba syllabe par syllabe na bakombo oyo to ba mot oyo donc eza moi pasi pona ko prononcer wamvana madia ema ngongo andi bapesi biloko oyo aboyi wamvana emana ngongo andi ukopesa isusu oyo aboyi idina bankudikila nkumbu vo ngongo yangwana bapesa yekombo babakisile yesu kombo mususu ngongo mungongo mwatuka nkumbu ezi za kinzinga na bangongo na kingongo na yewana barefi na ye koboya boya na yewana po ngongo eza koboya yango bapesa ye kombo oyo ya kinzinga kombo yango babimba kombo oyo bima ngongo kingongo ba ngongo mona ba kolo mongo ba ngongo pe baza anzela na so bandundu kuna ba mbala ba ngongo bazala kuna bato ba boya kaka nkenge mbizi kaka kakele zolanga mudia nkenge azalaka kolinga kaka kolia mbisi sikoyo mona biso ba Kongo toyeba kokabola mbiza mfinda na mbiza maza sikoyo na bangala baloba kaka nyama oyo eza oyo pesa na zamba nyama oyo eza na mai babengaka mbisi biso tukabolaka parce que so kepe na mai omona pe ba nyama bazali siko ba nyama na bazana mai mbisi na bango benga oni obenga ngo mbisi po uti na mai no na mai pe ba mbisi bazala yango na ba Kongo ba développer côté na babenga nyonso mbisi no musuni babenga ngo kaka mbisi donc mbisi ezali abana kolinga kolia mbizi mingi donc abana kolinga kolia nyama mingi oyo eza kaka musuni donc ekoza ya mai ekoza pe ngombe ekoza pe mpakasa mais biso ba Kongo tobenga kaka mbizi idina bamvani na nkumbu vo lukeni yango na bapesa ye kombo solo bongo penza lukenya nkuni yango bapesa ye kombo lukeni donc lukeni eza lokola omoni bato balokwa ba lion donc ba lion ba mbwa baza ba carnivore donc na Kikongo po qualifier muto ali aga mbisi to nyama babengaka ye lukenya nkuni donc ce que eza lokoso donc to ko benga mo nkuni atie Kikongo oyo eza scientifique mais na ba Kikongo musuko chape nkunya ko chape nkunya soki no variant mususu ya Kikongo po awa Kikongo oyo toyekola na bundi ya Kongo eza Kikongo scientifique donc eza ba terme oyo eza scientifique yango moni makambo nyonso oyo longia Kongo tela biso na Kikongo scientifique mais na Kikongo mususu wana ngai na bakisi babenga ngo pe nkunya donc mwana lokoso walingi donc là okola moni ba lokoso mususu to koko chaba mona cadre ya banani bato balinga kokabola biloko te wana lokoso so moni kaka mbisi alingi kaka ye ali yango bato mususu bali yango te ba egoiste voilà wamkunya nkenge wakala ye nduzi ya mbote beni kenge azalaki solo bongo penza malamu nduzi donc malau donc azalaki chanceuse azalaki mwana azalaki nduzi donc muto ya zana bangenge ne toloba na lingala facile balabala biso na kisasa donc angi na ngenge yaki na fula mona Kikongo mususu so kina Kongo une fois biso bana ma se femme vula to bien ngom fula donc azalaki na ngenge azalaki na ba chance belé na Kikongo mususu babenga ngoma lau donc il est chanceux wambote beni nduzi wambote ya mbote i Malawi voilà donc totangi nduzi ya mbote i Malawi donc une belle chanceuse ou chanceuse babenga kaye Malawi idina bankudi kilankumbu vonkenge Malawi donc yango bakiseleki su kombo balatisaki lisu kombo to batisaki su na kombo ya nkenge Malawi vuvu kiakanda diandi donc vuvu na Kikongo espoir donc Elika et azalaki Elika ya libota na ye bonso ba dientunia tatonzo miki Kongo mugezo leo ba dientunia mutende sikoyo to pona chaki na tangaki après na limoli sikoyo to tanga ndenge na limolaki nzete ya mbila Eliaka e libota moni nzete ya mbila elika ya libota na balaki mena na komai mabe nzete ya mbila elika ya libota
donc azalaki mwana malamu azalaki ndenge balobi awa vuvu kia kanda diandi donc azalaki elika ya libota na ye to espoir na monoko bapaya ya libota na ye sikoyo bonso diantwenia donc yangwana donc diantwenia elakisi lokola mwoni so boloni nzete moko ya mbuma moko kitoko na lopango to na bilanga siko bokoza na bino banzete ebele boza na bino bamanga bantsafu bambila banini kasi eza na nzete moko bolona wana ye mpena apesaka bino mbongo mingi boyebi ke oyo soki ebimi tokozwa mbongo ebele donc na nzete oyo tokozwa mbongo ebele to tokozwa mpena lobiko na nzete oyo yango babengaka yango diantwenia donc diantwenia wana entre parenthèse mutende donc bavaria mosusu bakobenga yango mpe mutende bankudikila nkumbu vo yango bayeko kopesa ye susu nkombo donc na diantwenia wana ndenge eutaki bayeko bakisile nkombo mutende mwatuka batende na batende esika ebimila batende ye kitende soki na bandalungu mona balabala batende eza kuna tusa toza mpe na ekolo moko kote ya balokele soki wapi kuna na nini batende bazalaka mpe donc voilà kitende lobantende ye kitende eza nzete oyo ebotami sika moni nzete oyo ebotami sika oyo ya kitoko omoni soki nzete ebandi kobota sika mbubolo na ye mbume ebandi kobimisa banzete sika ekomi kitoko namona yango mingi na dongo soki ezobima to na pondu soki ezobima eza nano mobeso ezopesa bamwindo nango wana yango wana babengaka kitende mudiambu dia nitu zandi za kati yentela wazangama bamvana nkumbu vo mungoyo omoni nitu zandi ya nitu donc mudiamu na pona nzoto na ye ya za kati omoni muto aza mukiete aza pe munene te aza na donc bataille wana ba silhouette wana kitoko wana na mulai na ye nitu zandi za kati yentela wazangama omoni nzeta paipai ou bien na monoko bapaya bengi sekoya ou bien na kikongo biso tobengi yango attends kombo keya wazangama bamvana nkumbu mungoyo yango na siko na tai wana ekitoko ndenge wana ntsanda voilà nkumbu yo yakedika biso na bakongo tobenga yango ntsanda moni ntsanda ekendaka eboteke emulali ekopanza na kuna likolo donc tai wana ya kitoko wana omona mina mwasi kitoko tai wana ezangama wana donc ntela ya zangama ntela eza mulai hauteur ya mulai ya kitoko nzoto ya mikie ya bien donc yango bayoko comme azalaka kitoko ndenge wana yango bapesaka ye komo mungoyo donc mungoyo eza lokola mannequin na kikongo babengaka yango mungoyo nzoto kitoko wana nkenge wakwela yebuta bana 10 bantoko munitu ye mukadilu ya nkenge nazo tanga kenge me tubenga ke ya nkenge ya solo wenda abalaka pe abotaka bana 12 bana kitoko 12 enfants ya kitoko pena na nzoto pe na ezaleli donc na nkenge loko ebimaka ke ezalaka eloko malamu yango na soki mbuta soki yaya osana nkombo ya nkenge pesa kombo na yo wana latisango mwana moko ya malamu mwana moko ya kitoko mwana moko ya malamu na mutema pe na makambo nyonso na miso na bato yango wana bapesa donc abota bana 12 ya kitoko bana ya bwanya na nzoto donc omoni mwana mwasi kitoko na ezaleli pe azalaki bana pe bazalaki kitoko edine bakudikila nkumbu vo mafuta yango bapesaki kombo solo bongo mpenza mafuta wana nyonso tozaka na kuna epai wapi tozali na yaya na biso nzinga donc na nkulu nzinga donc yango na moni bapesaki yeso komo mafuta po azobota biloko mo ya kitoko ya sembe moni bano bazalaka bien wana tout ça ou to benga ba mafuta yango moni so moni comme mafuta moni kaka ke bana mo bazalaka peu douce un peu tout ça là mafuta comme mono yo bazana comme wana bazalaka souvent majorité bazalaka bongo mwana moko très docile mwana moko ya walemba maki beni wangemba biso bakongo tolobaka mona bafuta bazalaka bongo donc très obéissant donc isavo ndio na zeito maziola ntu miabana yango na soko moni bapesa ikombo wana parce que elingi kolobaka ke
oyo penza ayebi solo bongo penza ko ziona. Moni mwana soka botami bazoko pakule mafuta bazoko bongisa ye ba biloko soka botami mo mutu eza mo mulayi bazoko fina ye bazoko bongisa bazoko pakula ye tout ça. Donc ye ayebaki penza solo bongo penza musala wana ya ko bongisa bana ko pesa bango banzoto kitoko bazoko benda moni biso ba mama bazoko benda biso nzoto ba pakule mafuta mbilo bazoko benda yo bazoko pesa banzoto bazoko fongolo mikuwa. Donc ye penza zangi makasi na mukambo wana yangwana bapesa ye kombo mafuta isavo ndio na zeito maziola mtu nya bana ya solo bongo o ayebi na solo bongo kobongisa mitu ya bana nikubavana kadi luki ya mbote munitu ye bifu. Donc na kopesa bango pe ezaleli ya malamu na nzoto epwe na ezaleli na bango bifu yali bizaleli. Kuku dia ntete dia Kongo dia vewa nkumbu vo Kongo dia nzinga eteni ya liboso ya Kongo. Donc tant tozolo ba Kongo tozolo bila Angola tozolo bila Kongo dia mfwa tozolo bila sud ya Gabon tozolo bila Kongo dia samba ndambo ya Cameroun ko ba wasa na ba douala tozolo bila bango kombo wana epesa masolo bongo penda Kongo dia nzinga eteni wana liboso basalaka bapesa ngo kombo Kongo dia nzinga. Kongo dia nzinga dieni na muntoto mia mwini wangolo beni. Kongo dia nzinga ezali solo bongo pena na mabele oyo ya moto ya moi pena oyo ya makasi wana. Na moi pena oyo ya makasi wana. Ki kiangala ya mwene beli idina ba kudikila dionkumbu vo Kongo dia mbangala. Moni mo eteni wana basalaka wana ezaka moi pena ya makasi yangwana solo mo pena bapesa ngo kombo Kongo dia mbangala. Mbangala ezali ba moto pena oyo kaka oyo ya makasi wana. Ki kiangala ye kola mpe bapesa ngo kombo ki kiangala ye kola mpe. Kadi mbangala ki kiangala ye kola imwini wa ngolo i musamu wa umwatuka nkumbu ezi za kinzinga mbangala sina wana yangwana womoni ke kola ezali nane kinki angala na kola ezali pena moi oya makasi wana penza ya makasi i yangwana i musamu wa u na yangwana nde na likambo oyo esika bakombo oyo uta nkumbu ezi za kinzinga mbangala uta no pona moi wana kiangala kola bakulu ekole donc euta esika wana bakulu bamoyela Kongo ba uvo donc les êtres supérieurs bakulu bamoyela Kongo donc les êtres supérieurs bakulu bamoyela Kongo ba uvo moni moyela Kongo ezala kola am Kongo donc et place wapi bakulu na biso bavandaka na conclave esika bazwaka ba décision makambo ndeni to ningisa Mali ndeni to ningisa Burkina Faso ndenge to ningisa Congo dan totela ndenge to ningisa Cameroun bangosko babenga ngosko moela Congo kuna na likolo kuna na mboka ana. Alors siko kuna na moela Congo wana bangosko balobi ete kiangala kianzinga albike kiangala kianzinga wati na kiangala wa vibidila kiozi. Donc balobi sikoyo keno kuna siko oya kimi siko kiangala oya kimi moi ba vibidila kiozi. Donc ba josko malili. Kuna Kongo de mbangala tuku kia nzundu wa voix matatu. Kuna Kongo de mbangala kuna Kongo de mbangala kuna donc kuna de mbangala tuku kia nzundu wa voix matatu. Esika wapi ma voix matatu ebimaki. Donc ma voix matatu eza lokola donc 9 3 fois 3 donc 3 nazo banene ko expliquer on te so ba mathématicien ba yeba mi ko expliquer makambo yo 3 mbala misato. Donc ekomi ma voix matatu. Donc na terme na ko expliquer ngwana munzunga kyaki mwatungwa mbanza Kongo ya ntete munzanza na esika wana esika batongaki mbanza Kongo ya liboso na nzanza nzanza eza lokola omoni lokola mwa brousse wanene na olimbola mpo na tangaki na yebike kuna olimbola malamu wanene wayala ngana kundambu kandambu mukuma kya
yalanga na koko kuku diadi dia vewa nkumbu yampa vo Kongo dia mpangala. Na yangwana bomoni lokola ezalaki na Bruce ya mulai ya munene panzana. Donc toko benga ngo siko na balo ngo Bruce pour na français mais nzanza omoni ba mboka oyo bomoni soki bozana na likola montagne bozomona ndenge mboka siko na seko na ndenge mboka plateau moko panzana boye ya verdure. Ya verdure la lekenda musike panzana ndambu na ndambu yango balobi awa ya wa yalanga na kunda mbuka ndambu donc panzana eteni ba verdure milai ona matiti mwa mikeza la kaboso mpepezo ezo chacha boye ezo sacha boye ezala kelenge pona komona. Donc kyangala kyanzinga watina kyangala yango na sikoyo baye kopesa ngo kombo mpangala. Donc yalanga na koko kuku diadi dia vewa nkumbu ya mpa pesa mai kombo sika lususu ya mpangala. Muni balobi mbangala ape balobi mpangala. Donc na territoire wana mbanza Kongo wana nyonso. Muvova vo yalanga na kunda mbuka ndambu pona koloba ete panzana eteni na eteni tulenda mpe vova vo bamba lakana. Tukuipe koloba yango lokola bamba lakana. Yamba lakana, donc yamba lakana, panzani esika nyonso, yanza kana, nyanga lakana, mumpanga zazi mwatuka, kumbu ezi za kinzinga. Na ba verbo nyonso na utuko tanga awa mbamba lakana, yamba lakana, yanza kana, nyanga lakana, mumpanga zazi. Mpanga na utuko loba tanga kya mbariliki, iza verben. Esika wabiba kumbu oibima. Bangala. Yamba muni ba bangala oyo ba ngala. Donc surtout kino na lobe mususu ba ngala muni ba place oyo nyonso to esala ba yango ba kombone bima ba ngala yamba buyanzi kiyanzi nyanga manyanga wanyanga lakana kunda mbuka ndambu muni esika ba verbe oyo ebima na ba verbe oyo esika ba kombo oyo ebima. Donc mbangala yamba buyanzi kiyanzi mboka oyo sana bandu nukuna nyanga umoni na biki ezaba verdure moko ezaki la boye umoni pe ba nyanga pe ezaka na mwa be sobia na mikimi ke ba nyanga umoni ba nyanga eza biloko oyo bachaka na bandako po soko batongi ndako bazwi ba nyanga bache ezala malamu soki ba scientifique na biso ya bwanya ba étudier yango ba ndo sala ngo po ke ba nyama bakota ngo te bacha ngo na bandako po chaka pio umoni moyo za makasi libanda mais soko koti siko na bandako na bacha ba nyanga na uzuma lokolo koti na frigo malili uzuma na donc ezoka na bilengi ba yangala la ba mpila mona katika mbundo zo sepela umona soki mayi bimi na mvungu kuna ikomi glace lokolo malili. Donc umoni bakombo oyo euta nyonso na biloko wana moni bakombo oyo nyonso bakombo bapesa ezala scientifique ezala na tina. Donc esenge na bino so bozana bakombo oyo bomilata bomizala po kombo na yo kokana na makambo na yo na mosala na yo kosala na vie po ozwa lifuta nango esengeli omipesa mingi na makambo oyo nga nazotanga wa po ete ekota esala po omoni eloko soki ekokani non na biso bakombo toloba eza na nkalasani en harmonie ebimisaka eloko malamu. Bana banekongo bavanga luya lulwa ngolo lwa lungila mumavata mamo makongo dia nzinga. Bana bakongo ya solo ngo bina basalaka l'etat oya makasi pena oye kokisamaka pena na bamboka nyonso tu oya Kongo dia nzinga. Kuku dia ntete idina bavova diawu idina bavova mudiawu vo mbamba kalunga na yango na eteni ya liboso oyo basalaka mboka na malamu akokana na nyonso ba luyalu pena vandisa masolo nyonso tu yango na balobaka keno ko eteni wana ya liboso bapesa ngo kombo mbamba kalunga walungila mavitu mamo mawene wa Kongo etondisa masolo bongo pena na ba porte nyonso tu na ba ekoteli nyonso tu na ba ezibeli nyonso ya Kongo ya wene wa Kongo. Mama nzinga nkuu donc mama nzinga nkuu ingudi ya bakongo babo yentoto miau nyamyo ya solo pena mama nzinga nkuu yezali pena mama ya bakongo nyonso epi ya mabele nyonso mabele na bango nyonso iyandi wadefisa ngamyo kwa bawu bazolele myo sadila
ye wana nde mutu adefisaka yango pona bato oyo balingi kosalela yango. Toloba boye omoni awa balobi yango lokola neti mwa eza lokola biso mutu aza na malongi akokomprendre likambo nini balobi awa. Mama nzinga nkuu ingudi abakongo babo ye ntoto miau miamyo. Awa toyoti kotanga ke luyalu lwalungi la oyo kokani na nyonso pe na manso. Moni eza malongi moko bato bakozwa na budia kongo melo wana otanga bato so ba comprendre te masweka munini eza na makambo oyo na olinki na limbelo muke. Bana banekongo bavanga nazongeli eteni na biso ya zomi na mibale po eza na biso bato tozolinga kokende na mayala eza malamu mingi penza to tangaka babiloko oyo pe toyebaka masweka munini ezalaka na makambo bazokoma awa. Bana banekongo bavanga luya lulu ngolo lwalungi la muma vata mamo makongo dia nzinga. Moni tango natanga ke loko oyo nayebaki te masweka munini eza ametango nazotanga sikoyo loko moko beti ngai donc na comprendre sikoyo moi tango natanga ke liboso nazoyika ba mo na corriger na bongisi na ziba mo eza tena nécessaire na kotombola pona lakisa. Sikoyo tango natangi 12e na ko tanga 13e donc vuki zitanga kumi ezole zitanga kumi etatu mboye niveau ina masweka mu mena mu kapuke yaki. Donc kuku diantete idina bavova mudia uvo mbamba kalunga walungila mavitu mamo mawa wene wa Kongo. Mama nzinga nkuu tomoni awa tulobi luyalu tozongi na nzinga nkuu. So kina mbanza Kongo omona yala nkuu isika bazaoza kano nyonso tu pona Kongo ya ntotela. Yango na po monaki roi nzinga nkuu ya reine nzinga nkuu donc na nzinga nkuu oyo bayako kuta na mena mama nzinga nkuu bena ba liboso oyo yaka liboso bena yalaka pena toto ya mbanza Kongo. Donc tango ya kufaka ne bana na ye bazoka ba mokitano wana. Donc ngude ba Kongo babo azali mama ya ba Kongo nyonso pe na mabele na bango nyonso iyandi wa defisa nga mio kwa bawo bazolele mio sadila yende muta defisa ngo na bato oyo balingi basalela yango eliko loba nini luyalu baye kosangisa ke mama nzinga nkuu. Donc nkuu muto pai bozwaka mokano soki bozwi na nkuu wana nkuu eza lokwa nde bozwa mokano yango siko bato bayebaka te babengaka nzinga nkuvu busolaka foti moko munene. Donc atamaka mozobelela ye ekosimba te nzinga nkuu parce que nkuu eza eloko moko soki bozwi mokano na nkuu obo lobili makambo nkuu boche nkuu wana. Donc eza lokola bo prêter serment soki bosali yango ndenge wana boche na nkuu oyo na kati mubeko oyo na kati ya nkuu oyo ata bosali nini vanga madina vanga makasi soki yo kosi to buki mibeko yo bakolongola yo. Donc ndenge bakozilo mokano bamu bakulu bamwela Kongo bayebi. Donc yende mutu apesa asa mukonzi asa mama ya bana ba Kongo nyonso na mukili et puis yepe mutu asa mama ya mabele nyonso ya Kongo. Donc yende mutu apesa yango na oya linga salela yango. Muki Kongo kia nkulu Davisi wabikwa mpevo muoi na kikongo ya kala muto ya. Donc soko yoko defisa pa na ngai ngalo kwa na zasko muto nazo donc nazo ko defisa yo acquérir donc acquérir na nani na créancier. Donc wana soko babenga bango soko muoi. Donc muoi siko eza kwa créancier. Munkumbu yayi ya muoi mwatuka nkumbu ezi za kinzinga na kombo wana ya muoi bakombo oyo ya kinzinga bima muoi mungoi ngoi kingoi. So kina manyango muna pe mwa kingoi za kuna ukena na bazombo muna ba kingoi ba mboke belebele tina Kongo de mfwa na Kongo de luangu muna ba ngoi ba kingoi za kuna bele. Muntangu andi ya mvundulu na tangu na ye ya bopemi muteza soba ngindu ye fufundi sama banza na tangu na ye ya kupema pe na kumeka kubongola makanisi kuvandisa makanisi na ye ntini wa Kongo dia mpangala wakele zolanga beni mubaka buta
bwandi ye kwenda vondi bibulu mumfinda ye binwani byandi. Na tangu wana zipa na posa ya kuvanda pe kopemisa makanisi tinu ya Kongo, le roi Kongo ya Mpangala azalaki solo bongo pena kolinga mingi kozwa buta, donc buta ezala kwa munduki, tolo bango kwa munduki. Munduki na ye pe kokende koboma banyama na zamba na bakambi na ye wazali kokambu bazali kokende na ye na zamba binwani, donc babundi na ye. Kumbingu wela yoyo kama na sika kibulu na mbingu, donc na eteni wana na eteni wana soki ya bomi nyama kifuete kaka mukaka fwa ekosala. Donc moni soki un coup un flamme, donc deba ba un coup un flamme, donc soka beti kaka coup moko, donc sûr et certain akoboma kaka kifuete kaka fwa. Muki Kongo kia nkulu Kongo ivondelanga kibulu munzongo yimosi, Kongo oyo abomaka nyama na lisasi moko na kumoko kaka wakele bikwanga vo chimbinda. Donc chasseur oyo azali koboma nyama kaka na munduki moko to na lisasi moko na kumoko kaka bomi nyama bazako benga ye tibinda. Musamu wa umwatuka nkumbu ezi za kinzinga na likambu wana isika wabi wakombo oye bimela ya kinzinga. Kibinda yenge muta kibinda kabinda bwende, donc ya solonga na zanga pe un coup un flamme ebite bo oyo eza luvila na ngai bwende eza luvila na moni na lobaki na bino ke na musika kuna na oyebisa bino wana nini ngai nazali epa tata na ngai nazali ndamba oyo ezali solo bongo penda makambo etali misala maboko ba science, donc omniscient, et puis awa na yena kinzinga omnipotent, donc na kibwende omoni tina zotanga mukando yo po naza activiste linga ko pesa batu ba idée politique na linga batu na basala politique na ndenga solo po nga naza na capacité wana ja ozala politicien, mais tozali ko ba conseiller dans l'ombre. Oui, parce que musuba za na ngaka azana ye atangine classe yo sengelité pour na osala politique, mais donc azana conseiller dans l'ombre. Ozomona nga na tanga na makambo wana te tout ça, mais na tanga na mécanique oyo ezali ke eza parti ya kitata na nga me yango nde mute développer mingi kati na ngai. Mais siko na mona rappel na rappel mingi branché na makambo ba activité politique, makambo ba association ba nini, voilà ce que eza parti na ngai ya kinzinga po na wana nde na ko bongisa mboka na ngai no pesa ka batu makanisi et tout ko pesa nde ko sala poto bongisa mboka ndenyo ko loba na place boye ko aider batu mususu ba sala politique na sima pesa ba mo mayele mo makanisi na za makasi kote wana. Et puis, si on a les politiciens azoloba na yeba kambala mo message ni zo bomba mina sima ya politicien wana ezali loko oyo na botama nango na zala bongo na yebite pona nini kasi na yebi pona nini naza bwende naza gola clan nzinga mwatuka kabinda bwende nkumbu za kanda ya bakulu ya mukulu nzinga sikoto kutanga bakongo nyo surtout ezala mukulu nzinga. Bakongo batuka munkulu nzinga banatanga nkumbu ezi za mvila. Bakongo oyo bauta na nkulu nzinga balataka bakombo oyo to bamemaka bakombo oyo. Nzinga, kinzinga, mbamba, yaya nzinga yenge kyau, yaya nzinga mbindamano, yenge kyau. Mbamba, kimbamba, kambamba, kihangala, kilwamba, mbala, kimbala una ba yaya ba muta na soma ba kotaki ba makera ba zombo kuna tu soma kimbala za kuna kiama, kimbambi, kinzamba, kinanga, kananga, mayamba toto nzamba kumbuza ba Kongo za kedika so okay omoni yo so okepe kote ya wande wana so ba zombo muna ba kombo za lebele mayamba za lebele kuna mazamba, miyamba, mpala nzinga, mwabi mayidi, muyabi, nzamba. Mwabi mayidi azeki, barua na biso ya mbanza kongo lipusu dongo mwabi mayidi. Nzamba, yambi, yanzi, kiyanzi, kinyangi,
kiyangu, kianza, kiangala, mande yangu, nyanga, manyanga, manimayanzi, mbangala, mpalanka, palanga. Siko na yeba kate nini nyama na biso wana kuna za kuna na ngola bakoma kobenga ye palanka. No kombo na yela kabila solo mpalanga. Mwakasa, oyo mbuta moko kombo na zaka mwakasa bunda kasike ba box solo ni aloba kibele bo. Mwakasa, nanga, nsanzala, kimbanda, kiyandu, mbando, mumbanda, yandu, lunga, mabulungu, madungu, mandungu. Donc madungu is ça M-A-D-U-N-G-U. Awa mandungu M-A-N-D-U-N-G-U. Malunga. Oh mbuta malunga. Mwana nangai, mwana ndeko nangai. Ndunga, nhunga. Ya nkunga baze bele. Yenge na bino nyonso sika bozwami. Kiyinda. Bwende luvila nanga. Kibwende oyo peza. Na manyanga kuna se na bosanite. Kalunga. Oh kalunga. Alungi la mumba bo. Tata nzami. Ya kalunga kuna bambote na yo. Kinkungu. Kiyinda. Mbinda. Mbinda oyo bayebani pe bele. Mbinda bayaya na bambuta mbinda. Yenge na bino. Matete kuna. Mankondo. Nkondo. Mukondo. Oyo eza na Congolais en foi. Uomona. Mukondo. Eza na Congolais en foi. Donc, soki bato bayebi Congolais en foi na mavula. Uomona. Mukondo eza la kuna. Mbenza. Oh. Oyo mbuta na ngai toyebani. Tokoli na ibanda bumwana. Siko eza na Toulouse kuna. Mbwenza mfudi mau. Mbuta yenge kiako. Kimbenza. Mbenzi. Nganga. Kanga. Kikanga. Kinkanga. Kinkanga o so kena kimbantseke kuna omona balabala kinkanga ezala kuna so likimo wenza ngando buke balabala kota wenza ngando wana kinkanga ezala kuna mazinga muzinga ngongo o yaya ngongo nda yaya ngongo moni yo ozala mutako boya yaya ngongo gadi yo ozala mutako boya yo moni ozape kitoko ozape mafuta ndenge kaka balobi awa donc kombo na yo uta kuna batako boya tout ça Nsindi. Ngunu. Ya ngunu. Kingundu. Donc, kingundu. Mahinga oyo komami na M-A-H-I-N-G-A. Muoyi. Napesaki na limbola ki bino kuna. Mungoyo. Sense ba muta. Mungoyo, ngoyo, kingoyo, woyo, yaya woyo, yenge kiaku woyo, tata mwasi na ngai, yaya woyo, yayo yangoyo, yaya woyo, ba yenge na yo, lukeni, ba carnivore ba lingana misoni, kinkenge, mafuta, bana malamu, isengeli so na ko mafuta, za kisandaki sa kombo na malamu. Ya solo ba mbuta na ba yaya, to suki ya solo bongo pena wana, mbaleko ya tokotangela bino sani sanzi vila zeto na kapu na biso ya sambo sima tokolanda na kapu na biso ya mwambe esika totanga luyalu lo bakulu luyalu lo bakulu poto limbola bino ndenge nini mayala ikoki kotambola to ko gouverner ndenge ni bakoko ya biso bayambo to na mokila molimo ndenge ni bagouvernaka na bele na biso après sima nango bomoni awa tozana moni bato oyo mususu bayebaka makambo te bafingaka étoile oyo bayebaka signification nango te bafinga yango kaka soka moni yango kaka ezaki magie ndenge bakosaka bango mpo balingaka te bafungola bango miso donc mbwetete ya bundu dia muntu ye mfumu nzambi andi a Congo mbwetete étoile ya batu ya lisanga ya batu pe na tata nzambe na bango a Congo moni awa tozana. Donc, Nzambi ya mpungu, oyo siko ezala tokena na Nzambi ya Congo. Nzambi ya mpungu, Nzambi ya Congo kalunga, Nzambi ya mbumba. Donc, Nzambi ya bolingo, Nzambi ya mayele, donc omniscient, donc omniprésent, omniscient, Nzambi ya mpungu, omnipotent. On a utotanga siko aya nzinga ya zana omnipotent, Nzambi ya mpungu, la puissance, la force. Siko yo
toke sikoyo o totangi na kimusuni bis milunsense bambuta sikoyo tako na kimuntu donc yango natangi nzambi nzambi ya Kongo kalunga de omniprésent nzambi ya mbumba na nzambi ya mpungu sikoyo wana eza na kimusuni o ndenge nazotanga bakulu batatu ya kimusuni sikoyo toye sikoyo awa na nini sikoyo na ba reincarnation ya tata nzambe oyo ya bakongo ndenge biso to bakulu batatu tozana nsaku donc ozo représenter l'omnipotent tozana mpanzu ozo représenter omniscient tozana yaya nzinga ozo représenter mayala tsense bambuta donc nsaku ozo représenter kalunga donc azala kola oin nsaku azala kola oin tata nzambe nzamba bolingo toye na mpanzu azala kola nzambe ya mayele ya nguya ya science donc omniscient après toye na yaya nzinga azala kola die omnipotent donc awa na nzambe ya mpungu tulendo Dieu le tout puissant na kikongo Dieu le tout puissant omoni sikoke makambo so balakisa bino ezala nango likuta wa biso babi mpungu balobi oyo eza kisi to tanzo mpungu elakisi kaka puissance so kepa ya bandeko na biso na katanga kuna baloba nzambe ya mungu makuku matatu malamba kongo kuzulu yeva mtoto donc makuku matatu oyo elambi mpungu na mabele makuku matatu oyo elambi tata nzambe na elambi kongo na mokila molimo tsense bambuta iloko moko ezomataka ngai awa yango esengeli amela mwa mai pamba te na fongola nzela oyo ezokosalisa ngai mpona kotanga matondo bambuta ndenge nauti koloba awa na ebandeli esengeli ete tolandaka makambo oyo po ete soko omoni oza na makasi na yo mingi na oyo etali mayala donc la politique okoki kosalela mayala ndenge otanga soko omoni oza makasi na bonzambe okosala bonzambe soko omoni oza makasi na science okoki kosala science na boyebi nyonso wana yango wana ebongisaka mboka etombolaka mboka ekende liboso omoni esiko bamali baburkina faso baza na baproblème omoni nde baza na baproblème wana nde batomboli likambo na bango sikoyo yango nde esalaka sikoyo ke mutu atombola sikoyo mayele na ye alakisa potentialité na ye mpo bango bazokanisaka baaide na bango eutaka libanda nde ekosauve biso oke na miniti okaka soki na Mali na Burkina Faso na Guinée babandi bamobilize bato bandi kosala bilanga eloko lokola tolobaka lokola nguba manioko ewumelaka nango te bimi nango ale bato oyo babandi nanu kolia ndunda butu biso na Afrique ndunda butu esala nango ka te 3 jours ebimi nango une semaine après eboti nango donc epesa bango mayele sikoyo bando conserver ndunda mpo lokola baede eza lisusu te bando conserver ndunda osiko parti nango sikoyo ya militantisme ya kinzinga nango sikoyo moto ezosala bobandi sikoyo kolonda bandunda bondi kokausa yango boyeba ndenge nini bokoconserve yango etombolaka mayele ya bato na baka ya boye oyo toza nango donc si bamanioko bobandi korape yango bondi kokausa yango bondi kobongisa yango tokolia yango lokola bachips tokolia yango modele ebele tokokosa yango mpe totia yango na mai tonikiniki yango potopoto wana yango nde siko tokosala yango bagalete basolio na biso bakolia toke na ebale tozwi mai ya mungwa tozwi mai ya mungwa na mbu wa kongo bie na mbu eza océan tozwi bamai ya mungwa wana tolambi yango na babikeli wana na bafufu wana etie mo bamungwa wana ale tobondi kosala yango mwa bagalete mike ale basoda na biso ntango bakondi kobunda bazo kolia yango mpo mungwa egardaka motu nzoto makasi na biloko ya sukali tozwi bakoko toniki basukali wana toconserve bafermentation wana esali sukali wana ale tozo kolambela yango bato biloko basoda na biso bakondi kolia omona ndenge mboka ekolaka ndenge wana mboka ekolaka ndenge wana tozozwa mabanga bamabele oyo atalo tozo kochauffe tozo konika ndenge natangaki awa na kimpanzu tozo konika tozo kochauffe ezo kosalela so bibende wana sikoyo yango tozala yango mposa mpona kobalaka bamabele jusqu'au machine na bango batracteur basalela biso oyo ezala kona na Afrique tokopie yango ale mboka edevelopaka ndenge wana ndenge moko okomona na Cuba ndenge badevelopa bango moko makambo na bango mpo bapesaki bango embargo ozomona matondo bambuta mbala nsima nde tozwami kasi esenge na bino bokende kokolisa bamayele mosusu awa mpo babiloko mosusu na ngai nalimbolami na limbo elongo likolo mpo nayebi ke fo bokende na maziko mpona koyekola donc esenge na bino mpona biso na Belgique awa boyeya solo mo bana chaussée de Wavre numéro 78 na 1050 Bruxelles donc na métro Matonge Pedenam porte de Namire Nam Sport na néerlandais
et si quand bien solo bon beaucoup ta ziko mbanza yengi na sur le Wavre numéro 78 tambi ke Wavre nsombo dia yenana et si quand bien beaucoup zo malongi makedi kama bundu dia Congo et senga na bino pe bato oyo bavandi ya solo bon pinda to bazano mobembo na France et senga na bino boke na Henri Constantin na vérité sur scène et si quand beaucoup zo métro métro ligne 8 direction Liberté au Kitina na Liberté et si quand bien beaucoup zo zela ya kokende ya solo bana Henri Constantin na vérité sur scène et si quand bien bus na nzela beaucoup zo na lunati lunati lo yuti bus le transport public et si quand beaucoup zo bus 186 direction Louis Ville Juif Louis Aragon et si quand beaucoup kitawapi na rue de la Baignade kuna mabandaka na 13h30 16h30 salle Mongania so bokoti pina na Henri Constantin na vérité sur scène boke na salle Mongania si bokuta bayaya mkuka bambuta mkuka bambuta na mbumba bayaya mavinga bambuta na biso bambuta ntsiri bambuta fumu Congo bokuta kuna esika bango bela bafongola bino mayele esika bozo mayele polo bitanto ke no benga na mindele na boka na biso tozana ko banga te tulota mpeveza kedika Diamatondo bampangi na yango pona kosukisa soki na ibandeli osona makite osabonaki te kende ko sabone siko ndeko na ngai ezokute na moyo eloko te ezokute na moyo eloko te s'abonner massivement na bimpa bya tembo dia mwanda yango nde ezali kotanga mikando nde mona seme akoma moni tango so osana ngonga te ya koza mukando tanga pe ko limbola mais tango landi awa ozuba limbola ne soko na limboli malamu te esenge na yo na commentaire osengi nga na limbola yo to na kopesa numéro na ngai na ndenge ya katimini obengi ngai na limboleli yo malamu ya solo bambuta yeba ya lusala kone muyengo ya wakulu mono wa beno zikoti moyuma tembo de mwanda boyoka suka ya moyembo oyo ezali solo bongo pena kobelela bakoko na biso baya kosunga biso na bowumbu oyo tozali nango na mboka ya Kachopa na kozanga kokanisa te ya solo bongo pena une pensée à mes frères les Maliens, à mes frères Burkinabé, à mes frères Guinéens. Il reste que le Nigeria pour couper le tronçon là, le tronçon méridien là, pour que l'Afrique du Nord reste au nord, l'Afrique du Sud saharienne reste dans les Sahara, pour que nous puissions développer nos terres. C'est vrai que nous disons à vous bravo et continuez comme ça, soutenir le gouvernement qui est en place. Même s'il y a des problèmes, on va arranger ça dans la maison. Pas des interventions inutiles dans nos terres africaines parce que les Africains ne se battent pas. Les Africains, ils ont leurs palabres, des discussions. Ils ne se mettent pas là avec des armes pour se entretuer. Soyez dignes des peuples africains, soutenez vos gouvernements. Nous sommes là spirituellement, on vous soutient aussi avec des telles, comme de telles chansons. Écoutons.